batata ba mama balandi banso ya manaka ya kanal Congo televizio topesi bino mbote ngonye belemi topesa no ba sango olokota la Lingala sango ya biso mkomwa lelo tofongo la ngo ya sango talibo mapono mine koyo Congo demokratik pono koyebisa abinote boko bana ya komini ya masi na kate 5 mapela utengo mamo konzikisha saba ito kutana kina bango ba bete kino kolepo na kolakse unye kani mapono masami na ngambo ena Tolanda, bulebwe sango ne lobeli ya Olivier Longwango Bikela. Yoka lukole. Ilobeli ya jula televizyo yukole ya Kongo ikitaki na komini ya Masina mingi peze ya kate 5 mapela epai wapi. Bapanzi sango bakitaki pona kota ulonge kani bana mboka bazali kopono bakami babango moko mwalobi moleki obileko bapokwa. Kolandisa mama loba ya bakami ya seni batalisaki ete babakisi mokolo moko tope jeudi le 21 pona kosilisa bato banso batikalaki na babiro de vote na tina ete bayeba kopona malamu malamu. Ekomaki biso nzinga nzinga ya yoko centre ya vote. Tosolaki na bana mboka mingi penze ya masi na mapela ba ibatalisaki na biso lolenge kani mapono mimana masili koleka yoka ndenge balobaki. Election de l'équipe, mais malheureusement, le gars qui est en retard, le bandage de la zone, il s'est glissé. Mais malheureusement, il y a 10 millions qui vont être votés. En fait, il m'a voté quand même. Sur 100%, le centre où on a voté, c'était prévu de voter 591, mais de voter 194. Donc, jusqu'à présent, les lots de bail pour afficher les résultats, et que le côté là-bas, le candidat autovoté, ce qui va. Gloire à Dieu, en fait, c'est ça l'ami quand même. Les salines, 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 les Donc j'espère que nous avons besoin de te séparer de mettre mon coco, de séparer une bonne fête, mais sur un bon uniforme. Il y a solo banambo kabazali se kozela. Bilembo to pe penza kotala lolenge bana mboka bayebasili kopona lokola bakami basika mikolo mizali koya penza na motema penza likolo likolo mpona koyeba penza malamu kokamba ekolo Congo Démocratique mpe kosala misala miyike miyi ezali kozela penza na ekolo Congo Démocratique mpona mbongwana mpe tombwama ya bana ekolo Congo Démocratique mingi penza engumba mokonzi Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nataka mususu lefene kwa bate biso wapani sango ya journal TVZ ukule ya Congo tomeki komani wapona basi ekolo Congo Démocratique tolanda gure wa sangune lewebele ya jitalise pioka lukole. Lukole ya Congo tomeki komani wapona bana basi ya Afrika mingi penze ekolo Congo Démocratique. Bana basi ya Afrika mingi penze ekolo Congo Démocratique kala izalaka ete soki mama aboti bana ba ye ezala basi na mibali akolinga mingi kotangisa mwana mobali kotika mwana mwasi ondako pona koloba ete mwana mwasi bakobala ye pa ya mobali tope akokende na ndako ya mobali kasi kotala lelo lolenge mokili ezali kokende bana basi bazali kosala manso po ya kosilisa bitelo bya likolo tope koyekola misala ya maboko obawenze basi batondi meke ezala misala misusu miyelobi ezalaki kosala makaka epai ya bandeko ya mibali lelo oyo basi bakoma kosala yango basi bakoma kosala yango manso mana ezali po ya koboya mpasi ekanga mabota mabango manso mana ezali po ya koboya ete pasi ekanga mabota mabango pe bongo na bongo ongambo mosusu mokumba nyonso ya babalani ezalaki se epai ya mobali na ndako kasi lelo basi bayike bakoma kotia maboko po ya kosunga mibali na bango pe mabota mabango po ete manso ekene malamu mpe tomoma ya solo ekota okati ya bandako bato bayike mingi mpenza na ekolo Congo Démocratique ebongo mwasi ya goigoi to mpe oyo asalaka eloko te
bolamuki boye ete ya ye penza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Koleka sasa hivi na sango tali bongo mpeke ya Noel bandeko batali bosenye kubate wapanzi sango ya juu na televizio yokole ya Congo bakiteki mkomwa lelo nyesike bengani belisi mauta komini ya Gombe kuna kotali wenge kani bano nguma mkozikisha saba zaliko somba bisale lio ya ndenye na ndenye na tina kusepila mpeke ya Noel tola ndabula hivu wa sango lobelia zaverian zamia pe benita botange bazaki kuna bapasa sobo hivu wa sango toka lukule. Hello, bele journal televizio kole ya Congo ikitaki mokolo mwa lelo nesike bengami belesi matope miko concept uta komini ya Gombe pona kota lolenge kani bisika bina biyebateka kabiloko bya ndenge na ndenge mingi penze eleko ya eye ya nteke ya Noel na tina kota la soki bana mboka bazali koya kosomba biloko pona kosepela nteke ya Noel ekoma ki bapanzi sango ya journal televizio kole ya Congo isika ena ekuta ki bateke isika wena tope bakambi isike benga mbele sima ko bongo lolenge ya koteka pa na ko sepisa bato baye ba mesango ko somba biloko bya ndenge na ndenge bya nteke ya Noel mikolomi eto zalina yango pambate etika ni mikolomi sa tu pwete bana ekolo Congo Democratique mingi penze ngumba mokonzi Kinshasa ba sepela nteke ya Noel ndenge sa maka omolongo mobimba bateke sika ena bango ba limwela ki penze lolenge kani ba lengeli pa na ko sepelisa ba sombi to pe ba kilia na bango go ya solo atako ne kolo Congo Democratique bana mboka bauti kopona pe basali kozela bongo biyanu biye bikopesama na maponomi maye mauti kosala pona kozo bakambi basika basusu na ngamo na bango pe basali kolenge lenge kani bana babango bakosepela nteke ya Noel lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toti kala sena bino zaverye mpe benita bande kubatani pona koyebi salinote esika benga mpe pena mataka mele ya balabala de la presse pe o Congo wade pa ito sola kina bateki pe basombi ba ye bazaki koteka atina koyeba lenge kani bazali ko lengele teke ya Noel eye kosala masima mikolomisa tu eleka kiboni boni bole wa sango. Bapanzi sango ya journal televizio yokole ya Congo bakiteki na mataka melo ya balabala plateau pe tumbalibai uta komini ya Gombe mpo na kota lolenge kani mai oyo bozali komono ezali fleuve Congo te kasi ezali mai eye ezalaka se esika ye to pe na mataka melo ya balabala plateau pe tumbalibai kolandisama banzenge ndenge to pe bavandi ya nzinga-nzinga bango batalisi ete mbula enoka te mai ena ezwamisi esika yango esika ya kokende ezali te nzoka nde eleko ya banoko basalaki ete esika me ezalaki na bisika biye mai ebandaki koleka malamu kasi kota lolenge bato batonga nzinga-nzinga lolenge na lolenge epekisa ete mai yango ezala na esika kokende te zoka nde bileko ye tozali na yango bambula pe ezali konoko mikolo miso esika mei bana mboka babikaka boni yoka lolenge bana mboka baye tokutanaki na bango bapetaki lokole na elobeli ya journal televizio yokole ya Congo. Mai oyo eza na mai ya mbula ndenge mbula ezobeta aveni oyo bakanivo obeljatika ebusha alors mai mwaye ekule eza kosala mbula ekisa bamai yango mpe suivant mingi ezotaka na bandako eza nzinganzinga awa emonani soki ekiti mwaye tambola ezaki yango monioeke evandisika mpona nini batera kosi na yango mpenza ezali ya terase awa ezinda bababoma terase awa bandako nyonso ki batonga awa baterase oyo bandoolekisa mai awa baboma ya bangongo na bato oyo batonga bandako oyo baimeble oyo nyonso ezali awa ebanda 11 mois bumbimba ebandi banda mbula ebandi awa mai etelemaka na ngo kaka awa awa donc mwa ete mpe bandenini ya bafivre te ante tout ça ntoko ya kotoboka eza te ezali nde bakanali nyonso ya mai bato ya imeuble oyo bakanga yango baboma yango donc ekufa de mai koto ekoma mwa libulu ngomba koto mpe ngomba awa esali neti libulu yango mai ekoma otelema ya solo tobanzi ete bakambi basika bazali koya bazali mpenza na mosala makasi mpona kopetela ngomba mokonzi Kinshasa kozongisa yango mpenza poto moyindo lolenge ezalaka na kala lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.
bolimi si bande ko boti ko landa wana mataka melo ya balabala plateau pe tombal bay wape pai mai etonge sika e na bana mboka bazali ko singa penza ete bakambi nguma mokonzikisha saba ba kotali kambulina ndenge lo baki ya liboso bande ko batali sina sango tali bongo teke ya Noel bosemu ko bate to kitaki na mataka melo ya balabala bengami avenue de la presse pe au Congo wape pai bana mboka bazali ko teka biloko bia ndenge na ndenge ya kolata pe basombi ba bazaki koleka pona ko tuna bango ndenge kani bazali ko milenge le na tina teke ya Noel ile kaki boni boni tolanda bolevo sango Olivier Ngongo pe sepse bolevo sango Journal télévisé au collège à Congo et le Bénin Yango et Kitaki Mokomwa Lelo na Mataka Meloya, Balabala et Bengami de la presse, pe Balabala et Bengami au Congo, pendant que Tala, Peko Solo, la Bassombi, pe Bateki, le Lengekan Bazali, ko Lenge Lanteke à Noël, Yokabi Yanobi et Bapesa Kibiso Moko, Sima Muninga, pendant que Sepe Lanteke à Noël, et Yeko Sama, Sima Mikolo Misato. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana la lipona bien moko mwale loka sobi bozwa kibiso malambi pa iwa ku bozwami bobwa ka maboka ya mba e pa ya fiston atunga Olivier Ngongo pe Fabrice Ngudi pe basango lele kamama kina Florine Bengana komo la bango banso na tombe bino bulani malamu ya manaka ya kanani Congo television botika malamu